Comment ni muntu foye banani ozali. Faut pas mélanger des choses. Mutu moko boye na mutu moko boye na mutu moko boye basanga ni papa loko moko boye benga Mira Issa moko boye Mira Issa kende ya kasala ka eloko moko. O mo ataki Mira Issa atamula yo na nyoko mapona sa ki Mira Issa o ekina mai. Na conseiller basi oyo bataka ka elikia na kisi. Pona olakisa ke kisi kaka te donc moi s'il faut soin mobali na yo à 100%. Barando na biso be ba problème na biso eza pena problème to ko tsona kati loko wana te po e ko kende liboso te. Donc c'est comme ça quoi. Mira Issa tango ba accusaka bino ba fille ya théâtre bandumba. Et ça connaît. Et ça na nga bien pour le moment Mira na balité so ba benga ndumbe za normal na bali na te na za ndumba. So na bali ba benga ndumbe so nga po na bali pour le moment Mira azake pa na ye donc na za ndumba. Et ça penda bongo donc Mireille nano balité à Zandumba. Mais bandeko ba otala on na télévision. Ce que ça les que mutu moko pa se pointer na ye. Abingana zananga na gagner na mutema Mira Issa. Et ko simba lango pe parce que Mira Issa na bali na été. Bon, aya na voix normale. Soit aya na voix normale Mira Issa voix normale. Dominique ou républicano. CongoLesNoirs.com Voilà, topé si bino mbote, boza et belé branché de partout dans le monde entier. Et si ka bozo ta la émission na biso et code du théâtre émission automessana toujours ko présenter bino artistes et comédiens. Oh bazo sale la biso musala kitoko na musala bango théâtre après cinéma voilà. Biso net ozo bénéficier plus na savoir na bango parce que à travers ba film na bango bazo sala et zo permettre biso to tirer ba leçon to ye bandenge nini yako tambola. Alors merci na parti na caméra, merci na yemoko na montage lisusu et puis na bino nyonso obo pesi biso attention na bino bokota la émission oyo de partout. En tout cas la joie est pour moi ya ko tenir bino compagnie na émission oyo voilà. To yambi pona bino lelo Mira Issa. Mira Issa actrice ya RDC, actrice na biso ya Congo, to ebite so ka koma na eve Angola na yamboko oyo. Yende tolandi et tozo sinele bino ke monsieur zo sale ma partie ya Luanda. Mira Issa nde aza invité na biso lelo na Mira Issa to solola. Moi muke début na ye na Mira Issa to solola, carrière na ye na Mira Issa to solola. Groupe na ye ya mboka o ndenge botama ndenge lelo to monia to ko kuta bango na répétition na Mira Issa to solola o to yokaka batu balobaka pona ye c'est mieux lokola za awa. Yemoko à répondre à biso pona yango Mira Issa mbote maman Chantal Kipeo. To sepeli kozana yo lisusu Mira Issa parce que ça fait aussi longtemps mikolebele makasi. Mikolebele makasi vraiment. En tout cas mikolebele c'est un monde dans lisusu. Na sepeli en tout cas to ye to kuti en pleine répétition. Mira Issa soki na otuna na motuna moto kuti bino na expression nini oyo bandeko bazo sala wana o bandeko ba mona kuna na écran na wana kuti bazana expression ya mawa na kaya ma donc oza ba peso sangwa mawa ndeni ko sala yango po epesa pe batu mawa nde yango wana bazana ona répéter. Mira Issa bino moko ba patron ya ba groupe bo répétera te et là nini ba patron groupe boyebi déjà nyonso boyebi déjà mingi oh ba français kutu ba lobby la répétition est la mère de la science. Te so balobi bon bakosi parce que nga penda soki na ndeko zelo pour émission te na répétera na zape na teni na nga ya répétition na répétaka pour na relaxa bana ki répétition ici la raté na répétera na bango ensemble. Mira Issa lelo yo zo formé bana to monde ba filmer na yo moi personnellement na tala rango je crois bande copé o bazo tala biso batala ba filmer na yo ba mona ba filmer na yo. Mira Issa ba filmer na yo ezaka bien ezaka na batema kitoko ezaka na forme na fond nango epe ya bien. Yo moko ozala formé et pas ya nani et puis effort ni nozo sala po former bana na lo baza pe ba star lokola yo. Merci pour la question. Ngai naza na uta pena na école de formation parce ya tout là
pesi mbote belé Mister Siatoul mbote belé papa na ngai wana za papa na ngai na uta na école ya formation pasi Siatoula o nga na zwa na lingi pe na kabola yango na batu lokwa na za na Luanda na kisasa na zaka pe na groupe tant Siatoula ke na ye atikara batu e salaka ke ba potani nga na remplaçaka na cadre pe groupe swabala na sima ya Siatoula na ye Luanda na ko boma musala na nzoto te do fona pesa ngo bana na bomoni ndo bomoni bazo jouer bongo donc maele na nga na okabola bango. Merci beaucoup na Saliba gros bisous à toi papi Kiyimbi na France si kozota la émission oyo pourquoi pas na Devos Musoba yé moko mon grand frère propre ba mbote belé na DJ Papa Chéri na Suisse ba mbote mingi esika bozota la émission oyo Mira esa groupe na yo comment on a nino comment un groupe na nga tout choc de Luanda de Dona Mira esa choc Luanda de Dona mais na kati ya Luanda tomoni mugondo pazawa mugondo za ya yo pena ya mutu tempo nde balobaka mais pourquoi a évolué kana yo te Mira esa parce que yo za problématique yo lingaka ozaka likolo baninga ou soit ndenge nini parce que pembeni na yo akoyeba ko évoluer te en tout cas Mira esa za problématique te Mira esa zalaka bien na bato bazalaka nanga bien mugondo en tout cas tozalaka ne med fona répétition na kama écoute lelo malheureusement azate lokola toza na groupe na biso mo to salaki ya ba leader les vrais amis to répétera lobby samedi na Palmera biso nyonso tozalaka ba leader o to uta Kinshasa to se retrouva na Luanda to répétera lobby samedi no nazaka na mugondo de tous les temps de tous les jours wana papa na nga botanga pesa nga ndo nazalaka na ye wana papa na ngai. Merci da bino nyonso bozota la biso pati na caméra en tout cas na yebi ke nyonso ezoleka malamu mingi koleka Mira esa tangu bato balobaka ke yo za problématique ofanda na bato te esa kondeni parce que nga mo pe na remarka na ba production mingi ya baninga oyaka te na ba spectacle baninga oyaka te l'autre fois kutu nga moko na yebisaka na bi Mira esa spectacle moko ezali to kendet obi o babengi senga te si ko problématique ezala ndeni Chantal problématique ezala bomoni muntu foye banani ozali faut pas mélanger des choses mutu moko boye na mutu moko boye na mutu moko boye basangani po basala eloko moko boye babenga Mira esa moko boye Mira esa kende yaka salaka eloko moko boye o mo teki Mira esa atambula yo na nyoko mapona sala ki Mira esa o ekina mai donc mutu faut bazwanga en considération tant asala eloko moko faut pesa invitation a inviter nga en tout cas na ozala mais ce qu'on inviter nga te na komo yo kango na ba intermédiaire na za entente en tout cas on est andé na nga penza Mira esa tango sala ba filme na yo o bazaka penza plus na thème nini olingaka penza côté ya batu nini na ba filme na yo olingaka plus côté la ba jeune côté ya ba mama côté ya ba papa tout ba cible na opendeza ka nini binemi na yo non nga zone nemi te en tout cas nazalo bon o azene na nga ye moka yebi na ndenga zula ki enemi na nga ponga na yebi ete lokwa pe na yebi ki enemi on te donc ils en valeur te comme na ngeza ke musala na salaka eza pona ko éduquer masse na édikara masse na nikarabasi na édikara pe mibali na saki ba filme la nga liboso na saki tango seki makona mboko eza ba réalité à vie so tala ki ngomoni histoire wana na lobela ki nini na kati de histoire mo ba viola ka Mira esa na suka na ngomona ki nini eyaki deuxième film la na auto sala sakalara na conseiller basi oyo batiaka ka eliki na kisi pona olakisa ke kisi kaka te donc moi si faut zo soin mobali na yo à 100% ko compter ka te ke kuna bateli kisi donc kuna bateli ke kisi te otala ki ndo intila ko expliquer donc nga na terre basi na terre pe mibali. Voilà des gros bisous à toi Patricia Kisakisa ya Zeno Kisakisa ba mbote belé na Belgique eska bozo tala émission oh pourquoi pas na Siva Pangama ou na Mami Swami et sika pe bako tala émission oh des gros bisous à vous. Mira esa lelo yo théâtre na biso tango bozo pe mo ba news ya Congo mais makasi tozoaka ndebe bango ba ozo ya biso ndebe biso pe tozo ya bango siko bozo bino mo bozo sentir ndenge nini nzonzi ngezo continuer nzonzi ngekufa pourquoi
YouTube ezo futa bino ezo futa te pourquoi po bino mo possible fongoli pe ba site na bino bo bandaki na auto travailler na mutu moko boye mutango bino mo batateata boneto lié après comme yo notre travail sous na mutu moko boye bino moko ka batateata botombo lié bino moko ka batateata bo non mabe madame to sa ba site na biso yo lo bini pona yango bon c'est canal Chantal omoni mwana oyo zo oboti tango boti mwana na yo olakisi da na tongo mwana nga fomela ka cha na tongo avant mela non chafalia mikate na tongo après opesi cha po mwana akoli da éducation wana soki olingi o changer méthode wana okomo la mukina tonga mamoko mo lambele fufu mwana ko akolinga su te po mesana ida na ti donc eza bongo tant to komona ki elongo mo bo to sepela linango en tout cas to kende linango ke eloko yo tant to moni peke simili su te to soka obligé à rolanda rango te to za ba responsable ba ko commandant biso te ba portugais ba loaka donc ils ont senga mwana zwa kwena yo pour se retrouver taka biso to na mboko yo et senga kini pe fotinda pour ba para pe ba ozela siko so zo zoate osani angola pe de kufana ngo donc faut bunda pour zwa pour ça banzonzi etikala ya biso monga moko productrice na sali film na teki na sepe na YouTube na sepe na tindi ngo batekeli ngai mais lelo bozaka très reconnaissant que nzonzi nde sala bino sko bobomango pourquoi ngapi na neti ngai kutu nzonzingi mute salanga nzonzingi mute banisanga nzonzingi mute fulanga nzonzingi na koboya nzonzingi te banda lelo timkolo ekufa na koboya ngote na koboya ba producteur te ba producteur nyonso bambote na bino boteka mira yesa bambote na bino na boya bino te ezana likambo ezaka na tango bo travailler esuki na ngwana bon esuki wana parce que neti ngana za na loi na producteur azaki la major bisadidi na kisasa a produit ngai et comme il passe na loi ndenge bo travail ka bo mira esa ba producteur bazate bino mo ba producteur biso moto za ba producteur biso moto sala film biso moto tekaka biso moko producteur azate na yebite ngai pa na ngana za na producteur te na yebi baninga msute soki étoile za producteur mais ngala za na producteur te ngamo na sala effort mu perso. Merci téléspectateurs, bisous des gros bisous à toi Erika, maman la noblesse, mbote belé. Miraesa kota na Kishasa Miraesa zaki boss. Miraesa na Kishasa boss. J'ai dit et je confirme parce que na yebi. Miraesa na Kishasa boss. Miraesa pe na Luanda boss. Bon, o ezamboka toye koya. Tota batune ba obinati yopo ka ofrene na nota ba obina ndeni na gauche biso peto ke na gauche na droite peto ke na droite to ebite lo biso peto obima boss na mboko mais pour le moment na na kamera ça simple ka mutu mira isa tango zota lelo théâtre groupe na yo groupe tout choc Luanda voilà de dona mira isa ngaka na dona Monique na Luanda ngamira isa dona mira isa kutina na dona Monica akenda bino mo boyebi dona mira esa to benga o dona ne yo mokolobi dona mira esa groupe na yo ya Kinshasa système de jeu o banda ko memela musala groupe no ya Luanda système de jeu o bozo memela musala et place ni ozo se retrouver pendant koza na kimia et puis rentabilité zali sur le plan financier. Makambia songo zote mbongo tika na parce que mbongo eza na Kishasa banda pesa ba acteur ba pesa mbongo te problème eza la kake na sana souci eloko na zara na nzoto na kabola ngona bato so na tie mbongo na ko boma journée na ngate pona ya ovanda linganga nde na kabola eloko nzamba pesa ngana ba so moni wana pena mibalo bazana lobi na lobi kuna lenga na okoma na menopause à théâtre bango ba bimi tango ba bima na kombo na ndenga na bima na kombo asia tula lelo za pe fier asia tula eza fierté toujours ya asia tula nde asia tula la bimisa eta mona sona tanga papa na asia tula mutabimisa nga asia tula omona te so bango bazo bimisa nga bongo esala nga pe ka abi. Merci mbote na Manda Chouva boss na Dundu mbote belé na Mandela Mukonda na Lukapa pourquoi pas na bino nyonso esika bozo tala biso de partout en tout cas Chahi Bindanda na France ba mbote belé na pasteur Adamo mon grand frère na Suisse ba mbote belé en tout cas esika bokotala émission o tozo pusana na Miraesa lelo yo bino no so artiste comédien o bo uta Congo
bosangani bosali eloko moko les vrais amis mais en soi boza ba vrais amis te bon Chantal omoni ezala pona théâtre te monde non surtout batu basanganaka ezalaka nango ka bongo siko to benyango les vrais amis parce que to okutana tozo sangana tozo vanda tozo répéter toza na ba projet pe ya eloko wana ba rando na biso be ba problème na biso eza pe na problème to ko tsona kati eloko wana te po e ko kende liboso te donc c'est comme ça quoi. Barando na bino botie pembeni. Bon, barando na biso mutu na mutu, azana mutu na ye, o azana problème na ye, na kati wana ba problématique pe bazali. Neti yo. Neti ngape na ya numéro 0 kutu ko luka ko tanga te. Nazalaka mingi problématique so bandinga e Chantal. Ngana ko vana no lem to sepa ta inane. To zo lem so problème te mais sokyo bandinga e ba keto na memoti na li fobo. To tara makila mangala, papa mungala papa mutabandundu mama mungala babota nani soki muyanzi na bima soki koloni na yeba kutu te so na zali mira esa tangu batu baloba na oke ovanda na batu te esala konde nini yo moko tanke mwasi esala nga mabete esala nga pe bien te po muto alobi na ye po evanda nena na nga te lem sum kola approcher mo na bi esala na ondenge na ote mais le quoi bébé dans la cachette na sepela bébé dans la cachette po mutu mwasa kana ezali abi ke mira so na obeta ya solo ayebi ke mira isa na za bon alinga ba jete po so sarai na mira isa obeta yo amalgal ngole ya côté na tana lukelo point on luka to na sa charger na des gros bisous à toi Nancy Mata motema ya Marcelo Kuka pourquoi pas à toi Nenette Mboyo motema Thierry ba mbote mingi esika bozota la émission o mbote na maman Monique na papa Fifi na mbote aussi na Gisèle Kuka et esika penda bota la émission o je crois Mirae Saza trop ouverte na ba réponse na Mirae Sa tozo poussana na masolo na biso bientôt tozo koma biso na suka Mirae Sa tango bosala ba film pourquoi vous préférez à côté ka na province que na capitale. Bon to bandaka na province parce que na province so bandi ezala bien ba pirater on okite a sauter ka lelo lobi okutonda na wenze mususu kene pena province ekepe province ekepe na province okutsango sko oteka onka etanke mira yeso koti na wenze oteka mo kutango déjà ya to bandaka kuna to yo sukisa mira esa carrière na yo olinga penzo ke nango ti wapi ozela ti mukolo papa kopekisa yo ou bien ozela ti mukolo yo moko omona penza ke na koki suste. En tout cas carrière nangai pour nanga moko na lembi koko kalisusu c'est trop dur mais na lembi na comme na posana na zo repos na vanda na concentrer vie natala na makamusu so landi sentiment théâtre mingi ozana ida obala te ozape na ida obota te donc ozana ozakara osa sentiment na ka ekoto donc ngamo na raisonner que faut na tika na théâtre na pema ça o tika na théâtre o pema o se concentrer na papa na bana oui faut na tika na bana téléspectateur ba okamwa mira esa papa nda lobi boyeto décision na te papa na lobi nete papa na lobi te ngamo pena na décider lelo so na vali so na bali na tiki na théâtre na za na concentrer. Mira ça c'est que fiancé ça déjà na ça pour sa publicité na été mais na bengo émission so na ebiso ke fiancé OK Mira ça tango ba accuser kabino ba fille à théâtre bandumba et ça connaît et ça na bien pour le moment Mira na balité so ba benga ndumbe za normal na bali na te na zandumba so na bali ba benga ndumbe swanga pour na bali pour le moment Mira azake pa na ye donc na zandumba eza penda bongo donc Mira nano balité a zandumba mais bandeko ba otala na télévision ce que ça que mutu moko pa se pointer na ye abingana zananga na gagner na mutema Mira esa et ko simba nango pe parce que Mira esa na bali na été bon aya na voix normale so aya na voix normale Mira esa voix normale aya na ba vantité pour okutana na o trop bendeza la blessé de guerre
et kota mingi blessé de guerre. Blessé de guerre parce que tokutana ba déception ebele. Batu balaka la biso, ba prometa biso, tellement simbate. Muto baya pe ba bima pe ba lesa pe ba melisa pe ba tusuka nango e simba nango te. Mais so yo lingyo ya, koya na ba vanti te po kutana no. Blessé de guerre. Blessé de guerre munene ngayo. Michael linga Jean mobali azandenge nini? Nalinga mobali azala mobali. Azala mobali nde mobali azalaka. Mobali fozala mobali d'abord foza mobali amira yesa foza nanu na ba rigueur ki mobali. Foza na ba rigueur o komandaka nga. So écoute que nga na o komande yo e komi pasi makasi po okokanga te. Do fo yo komande nga. Lelo bimate na fani. Lelo kukumbo na fani. Mais so ezaka ke robeda robima. Wala mobile na ngati. En tout cas nga mona biso proposer mobile na ngati to tika. Asa pena mbongo na mbongo ya danger te mais mbongo eza na facilité que Mireille zanga mafuta te, Mireille zanga olia te. Papa na zoro zanga code na kisasa te. Famille pe se retrouvaka. Donc mobile wana faza la bongo. Millionnaire te mais azala na facilité au boko la kangai. Ba belle famille bayamba bino facilement Mireille na ba o yaka. Ma belle famille bayamba bino facilement parce que ba cette télévision moko pe ba belle famille neti kaka ba boya na bango biso o même Mireille sama mobile keneta na ba parents nango komi pe kuna boye ba o ba sepeno ba boya o ba boye après ba comment sepeno ba na yo tant ba mona ke makambo ba yo carrière nango bongo te ba ko sepeno ba na yo to soufa boye mais yango na koma na olinga turo mbala obala ngazani na ba parents asa o bandeko bakufa nyonso na Uganda tikala emo ngalinga botsko no standeni neti ne petit na ngai ngoro leader a Luanda petit na ngai so bunda na mboka abimal na kata ba mboka ba musicien atikala ka emo petit angoro leader a Luanda Yannick leader à Luanda bon. Voilà tozo comme la souka Mireille actrice nini to acteur nini boloba na été. Ina na enemité. Ah bon? Ngana na enemité so ba comportement no. So mtaza enemi na ngai nga za enemi ya mutu te. Ngai na enemi ya mutu. Na enemité neti nani? Na taona te nga za enemi na mutu. Oh Didier Rissel alo barabi Mireille sa zalaka na o bien, zalaka no gentil, o zalaka pe bien na batu. Ndenge zalaka. Donc natang bokenda ko sala banzonzingi na baninga ya awa surtout ba futa kabino mbongo bien bo sala ka lokwa système ali kelemba parce que système ali kelemba yango te pe mutebo momsa bon todo lo bito futa na bato awa muto futa muninga ozala te to sala système ya likeli sunga nga pe na sunga yo yango to sa na Luanda Chantal Lende to za na monde à théâtre to yebani mutu ko beta tola lobi ke ngana nango na obenga Mireille na fute kashene na obenga via na obenga o na obenga o ate to benga naka to edanaka to benga ngo likelemba na Luanda to sala ngo na marka likelemba Mireille tozo koma na suka lelo eloko ni o regretta katango tala carrière na yo na bo mwasi na yo eloko ni o regretta parce que to yamaka l'autre fois ba maman salongo balobi bango mama boli alobi a regrettera parce que tant où il fallait abala babandai côté la plus succès parce que moni bango na tango kalana président Mobutu ayambi bango ba mikonza ba ministre ndenge ba oyamba bango bazo luka bango bazo zana bango ba esa bango bien ba regretta parce que tango na ba lekisa ba chance de bango ko bala yo lelo Mireille sa o regretta nini na carrière na uti ko loba wat maloba oto na uti loba na elekita 30 minutes te na komi na posa na regretta na uti na komi na age na balité na balité poni pona na memai sentiment ya théâtre ba voyage ba nini na mona ka na ngabe mesiko na komi pena na besoin na bala na ngai na bala na vana pena ndaka libala na encadrer pe famille moko bo benga vone Mireille wana mobala Mireille sa papa bana na na boy un jour na beta lisolo ya sapato est-ce que mtakata na makolo azali Mireille ça fait ça numéro de téléphone Mireille ça luka bala alors bande ko bozo landa biso bozo yo ka Mireille ça abi a komi na posa bala na donc on a se pointer na yo mtali boso
zalaka na rigueur ebele moi poche pe ndeka ezaka papi ki bio yebi zana na poche na ya bien ko zana te ke o dépendant na mutu oye kaka la moi so 15 casier na yo kangela lupangu et comme il peut la aussi ça m'a tikali comme une longue histoire na lingi na ngasute na lingi kanga lupangu te na lingi ki fiançailles te na lingi ni te na lingi di bala mala moko na otala oka so 3 mois 4 mois na tali bizaleli na yo so esimbi to kati bale so na moni ke simbi na ngote a manda lishaba portugais baloba numéro na téléphone bon na ko pesa ngote po na mit na za ko miteka te na ka u producteur mo ka ngo produit groupe na yo to alingo numéro ta ya bureau. Ah, on a pas sa numéro à bureau. Numéro à bureau ezali 938 et bateau bazali libanda 00244 938 66 10 08. Na bandeli sous 00244 938 66 10 08. On a numéro à bureau so bengi au bureau au passer au Miraïs. To komi na suka oyebisa nini na bandeko ba landi biso na émission o pesi na bambote na bandeko bolandi émission bo mituna Miraïs aza wapi Miraïs aye na Luanda pour le moment naza na Luanda na yaki ba parcours na ngande ka mokili tinda nzamba tinda mutu na mokili aleka na ba parcours bo mitungisa na bino te Miraïs aza ne bien en bonne santé domo bomoni merci mingi na bino na yebike bolinga nga mingi bo tungisa ma mingi na kendapi na zap nazali précisément na Luanda. Merci na mami Tumba Isabella mutu oya sala Miraïs azala toujours propre mon boutique na Luanda za na ka moko pour la ta bien boye pa mami Tumba Isabella kotikara na palanka wana en face à Ahmed Isali oza mobimba moi si ya bien ala tsarangai azawana mami Isabella. Merci mingi na maisha bar oyo epesanga cadre oyo na répétera ya ofele na pesaka ni 5 kwanza pona répéter na bar oyo. Merci na Gérard Blanchard Ira Chomba. Merci na Joël, merci na DJ Mbelolo, merci na Batunyon surtout o bayambanga na mboka oyo. Merci na Pasteur Carlos aza muta théâtre a sepela na biso nyon surtout na pesi mbote na esprit ya bien. Merci na Batunyon surtout ya théâtre ba leader o nyon surtout to na Luanda, merci na bango. Merci na bana na ngai ya tout choc Luanda de ngai do na Miraïs. Merci na bango po bazo sala musala na bango ezomona na mutu so zo mériter ko mériter parce que ça droit na ye. Merci beaucoup. Merci na Batunyon, merci. Merci l'église na ngai, merci na bakambi na ngai. Naza mwana ya kukanai na bana ya bima. Merci na bino nyonso na lobi mama na Princito bambote belé mbote na Pasteur Adamo mbote na mama Fifi mbote na DJ Papa Chéri na Suisse mbote na Patricia Kisakisa denga moko mami Swami si va pas ngama ou bambote belé vraiment numéro na sa téléphone yangwana artiste comédien nyonso tolinga bino mingi po bo c'est la biso musa malamu mingi alors nous sommes là pour na bino. Miraïs aloba nini to telema déjà na lobaki na bosani Didier Virus wana so na bwaki na libanda tele na bwaki libanga tele na magabo la porte aya obeta ngapa ba Didier Virus ya yangwana ba changer nyonso tu ya sanator wana baza ba changer na sanator mbote na bino nyonso ba ebangai ba ebalingaka Miraïs mbote na bino ebele. Merci beaucoup. Tokutani prochainement na nouveau numéro. Alors, totele miwana, tolobi ciao na bino nyonso. Dominique ou Républicano. Congolenoir.com Elengi, yole kibango, natala, rafedi ngunda, yole kibango.